Bon, na selona analyse azakle. Mon izakle alandi bande ko na bagende ko beta concert. Ba azaki na boule na ndenge ya ki pro na ye, ba pese micro a présenter. Mais ba tchete a présenter pete. Yokate a présenter te. Siko y a de l'actualité. Atali bo habite a pe concert do beti après concert et en succès. Après ma communion c'est en succès. Moi si nanga wana makamu na bingi moi si ne yaka. Yo sa lokolo filmer moi nanga ya libomoyo. Nga ze to ye ba ne sou ba cité. Sa lokolo filmer muta libomoyo o lo ba moi nanga nga siko na bima na tia muta po bato yo ba matisaka batu ezaka ba golwa. Soko fingi no batu mutsu ba otalo ka bo e ba okokateme. Soki na sali yango Oko mona kaka bagola bagola muka. Talaka azakre ndenga zana est responsable tout fait. Yo somona ne zakra kenda. Zakra kola na mayanzo e bien. Démarche ne tika na mayanzi bonga kola na mayanzi. Et puis sous zakre ndenga zana zana elongi ba Burundi. Azana elongi ba Congolete. Hein. O ayi bisa kabino tata na eza tata na ete. Aout omoni ne to zakra olingo ke na Angola. Oye ba na mutumo mutumo ayi biso kende pa ndeko na Angola ndenga yaki. Père n'est pas na lukuta ya ndeko na biso Fanny eko bima na miso ya bato talaka eloko mona oyebisa yo ava bango ba beta concert bazaka na impact concert après concert yebisa ngikenda kap nie boito beta soki nu ware na soki ni na ngwenda soki nu na ndrenda e bandeli bazaki na succès après concert nie pona nini ba yebi muziki te yango moni lelo yo otu ngamo pe na milobi kaka nazaki na studio Nalinga na yemba nzemu mona chango alesa retour. Natali nenge fera yemba ngabi bona meka bavua fera na meki boye na sali 1 mois mubimba na kokolo ba bien te kosukosu. Ngabi na meka na rythme ende kona biso fali. Na meka ka boye na zimba mona bandi nyangara mokoto bambiri oyo makanza. Epizu fomona fera ayemba ka babiloko moko makambu soke yeba to bachaka ngo. Odoka Kadima saleli gentili ngobila kikangi yu uzomona do uzomona kikangi yu ye pe mbala moko na seri nango uzomona ekandiba poetisenya ay sali ye kikangi yu do na ebito na minute o gentili nzembo ka ya fere bazu batie sio na bi 2024 vérité ya ba wangila ilinge bando bima kute bandi deja ko bima na ebza ke okuna batu nyoso bazaka na perte mutu mutu aza juste aza te bango nyoso ba potanaka heureusement na bina nzambe merci nenge batu na poto ba ibilingala te soki batu ba ibilingala na sonyo na bêtise ba wito sala kuna mere biso to kende su poto te po ba mindele ba yoka na ba ulingala te bino na bino bozo finga na bo wela nini et puis tuna bino nyoso wana mwasi ya biazate mani kaza na poto mazola te la mbali poto ndire ba tonyo na sima bandala elongeze changer te dozo sani oyo eza sani ba batila kazakre biloko soka yawa na boma je sais pas mwasi ni marie luise Nazui mwasi na yeta, akomi mwasi na nga. Mwasa nga nane mwasi ya ndumba, alela haka mbongu. Na bambie mpikuwa mate mbele na mpikuwa pondua buka nina. Na kuanga mwaka ntinga ningani. Oh sani, yango bachila kazakle biloko. Papa, sani noe ya ngoo senga kabachila kwa biloko. Sani osiko nazo panza ngoo na miso. Napa. Claude Lukeba Kweno. Claude Lukeba Kweno. Claude Lukeba Kweno. Oh, chaîne naïe, j'espère. Claude Lukeba Kweno. Oh, chaîne naïe, j'espère. Abibiche Omo, Jésus de Nuance, les Padres. Abibiche Omo, Jésus. Merci beaucoup, Balandinos, Claude Lukebakwe, la télévision 100% fait rigolo. Merci pour la fidélité, la confiance. Vous êtes tellement ébellé. Vous avez besoin des prix partout. En tout cas, vous continuez toujours avec l'Andabiso. Et ça, la bien, ma casse. Merci à Maman Fanta Fofana, Maman Bibich Oumo. Merci beaucoup à Maman Odette Chibambe, femme d'affaires. Donc, je te salue. Yannick Ndoulou, Libéra de Prince des Amunda. Merci à Yannick Kayenga, Trésor Pembe, le Mbatable. Merci à tout le monde au bazar, branché ce côté. Bazo, l'Andabiso, des prix partout. En tout cas,
Merci beaucoup na confiance oyo bopé sarabison. En tout cas le autre solo mouké mais va to solo là. Na lingina ouverture bagolo bagoloise. En tout cas photo za ka prudent. Topé sa bato so ditoité, topé sa bato nyonso moté maté. So moni mutu moro songolo pakala ko lobela ferré. En tout cas il faut qu'on mette un peu ko landé là. Peko za ka vraiment prudent ko yo ka kamaram o balobara. Pour comprendre mutu za gaulois ou gauloise. Tomoni ba message juste ba message ba publication sur Kylian na ba réseaux sociaux ba fanatique a faire ba ko la faire mbongo pona album pona promotion c'est faux et archi faux et bela mbongo faire za nango soko asala déjà promotion promotion ya dynastie soyez za la raté mais ba finga dynastie té bon comprendre que le mona musique soko le ko simbi bon ça normal t'es pas paniqué surtout bateau ba prétendra cause ba conquérant abisso bango to qui d'abord sorti médiatique na bango bateau ba longwe ke bango ce que le que simbi ba ya capon na luka ko détruit ba ya capon na luka ko n'importe quoi donc dynastie de Simba ba musicien tout ba bango ba yemba dynastie preuve ané fali fanatique double to fanatique ya écriture chinoise donc ba yo kakango dynastie et beta 7 mois passé mais ba beti concert ba sale soit disait minene Boke baba taba TikTok Mobutu Tika soko ya projet na kombo ya faire rigole en tout cas to mettre à garde Tika to yebinde boyaka na stade de martyr boya comme ba producteur nzoko ya bozaki ba produit envoyé par Fali donc est-ce que bon kota botike écouter bino cher faire rigole la génération na ye à l'équipe tout na mbongo. Il est capable de reproduire. Donc, to timbelo déjà keba. YouTube, to sans la poboya. Keba, to tika binobo mekelo moi ma bété pas le pas de faire rigola. Je suis avec analyseur. Analyseur, bonjour. Bonjour. Bonjour, mot simple, Wende. Quasi simple. Yo lingini na. Bonjour. Na seki ka mambolobi ya ba production ana oyo lobi ke batumusu ba bi ke batozo sangise la fere ba sengi sa yango moni sexinga mais ko na zonga na bomoto dega materie sisolino osunani analyser raisonner autrement dit locataire en Zambe camarade ya Yesu le plus mbanga ya monde mobimba boyeba ke ngam na forma zakari na mbanga boyeba ngo na ko bande mission na pesika ke strategie to koma na ngam na forma na mbanga to ina mbanga plus mbanga est égal à mbanga lologi tiko bozozo muta mbanga lologi me ngana on se pena na ba question fo tuna nga clair pona yebi sabatu pendenge za ko tuna nga na molimo ko banga te po prison ba chango pona biso tu na yebi ke chambre na ngeza 1 mètre ngana za 1 mètre 20 me kuna ba opesa nga 1 mètre 60 na saga tuna gumba makolo. Bon ça to gumba makolo analyser en dynastie à Ferregola depuis Ebimi batusu bazolo ba au dynastie zo betate. Yo vanda rato kenda ba kop no partout tambolara. Dynastie netinga zo kango partout. Bato baba dynastie zo betate za jalousie to ezani. Bon moni logo moko musique bato ba yeba ngote. Ba yeba rapena musique te musique bato belé ba yebi musique te me ba yo kakango. Moni ba musicien le quoi ba faire pour mis album mi fois dans la producteur. Producteur yé mutazwa ka charge ya makambu tu yo kendo sali produit na yo boulet vidé oyo au pécier na maboko. Yé pe mutako luka juro e ke bima po abebi simbongo na yé. Producteur na minito ya biso abande osala na promotion libanda. Dynasty yé moko na motema malamu ya dynasty ya banzembo ya bien na beauté nango yango moko peze ko misé la promotion na kisasa na ndenge nango melika moko na koyebi so. Ebi DJ Immeuble batu baibi azakana lemba DJ Immeuble ebi senga bi moni ba DJ tout batu moko ya fali ba yaki a ba pesi mbongo po aboto beta ka ferete ba bibo beta ka nzembo a ferete po ekundama siko batu ba kanisa ka miziki ezalaka na babar ou bien miziki fo yo kango na boite miziki eza education te ba ebite eza parmi ya place education miziki ezali po lelo ba koyembela nga nzembo moko boye na ndule babi komi bomate mwasi azelo ko pamba kozwa mwasi mususu tango na ngai na miboma po na mwasi mo tango na yo ka nzembo na komi bomate ezaka ateke batu ba kende kote bato balinga koyoka banzembo na babar bazaka mingi bafazer bazaka mingi bato yo batambola na bilamba na kati ya car donc ndaku na yake ndakate azaka na place na ya vanda yango moni bango bakinga bage ne koyoka ndule na boîte yebisanga mukoloni nango babimi na tv babi tozo programme meilleur chant to yoki na boîte eza chambwe et puis zuko bosa te na boîte meilleur danseur azakate
meilleur chanteur na danse a raté. Donc na boîte mutu na mutabina na ndenge na koto bango ba ozela biso. Eza koto net ba okansate. Biso to mesani mafia te. Bato basali mafia omoni série ya Tshisekedi. Omoni batune ba osamba pona mafia. Na biso ke 2024 vérité. Mutakala pena ba limbisanga eza ka ba moa. Bolumbu ya ba wangila na lukuta ya ndeko na biso Fani eko bima na miso ya bato. Talaka eloko mona oyebisa yo. Ava bango ba beta concert. Bazaga na impact ya concert après concert yebisanga kenda rap nie boito beta soki nuari na soki ni na ngwenda soki nu na ndrenda e bandeli bazagi na succès après concert nie pona nini ba yebi musique te yango moni lelo yo otu ngamo pe na milobi kaka na zagi na studio na lingai na yemba nze momo na chango alesa retour natali nenge fera yemba ngabi bona meka ba voix faire na meki boye na sali 1 mois mobimba na kokolo ba bien te kosukosu ngabe na meka na rythme ende kona biso fali na meka ka boye na zimba mona bandi nyangara mokoto bambiri oyo makanza nyangara oyo mokoto oyo do ina bia fera za musicien moko ya ko comparer na mutu te soko lingo yemba ba nzembo ya fere bien neti nzembo ono ngolo be critique sinoise so ba chanteur ba ngiba yemba ngofo ba za pembe na seni pepe oyemi mukio zuli boma ba pesi okiso meli oyemi mukio zuli boma ba pesi okiso meli ozo ko pale pona ba niveau yo qualité fere yemba kazola ki sa pena chanteur et puis soazo défendre rumba mais ba tu mususu ba yana chance a bouchon publicité moko ile kaka ya bralimo sombi bralimo so fungoli na bouchon okomona tango sou camion batu musu bazwa bakar batu musu bazwa babiloko eza chance a bouchon ndule na biso tozanga na confusion biso na ba chinois biso ka sa ba chinois nyo so ba karateka ba chinois pe ba yiba kongolo nyo so ba musicien yango moni ba musicien lokola ba fali ba bima ba musicien lokola ba dezimbo si ba bima ba musicien lokola ba dolf ba bima musicien zo yemba voix arrière mais aza leader pona nini musique na biso eza na nga so ko poser ka Très bien, on va faire égo la bête à musique à passi. Faire égo là, ah on a commencé à imiter et faux à la. Awa na Kongo so ringo classé faire na niveau ya musique et au niveau ya bachane. Yo mona te bachane ya faire à taille. Sozo yemba ngo yemba ngo le lenge ya yembite. Oko sa loko zo rapé po azo sala un chanteur. Ako sale loko moko po mona danse po anito sepela ka bachinois ba tonga goudron. Ba po ba sala ka loko ya bien. Vous comprenez? Banda pe na yemba kishana ba kusukusu pa pa. Ya fereze landanga ka yesi la. Ayemba ka bongo taka obo mabatu. Quand tu bitozo ngamuki la 2023, faire égo la ko comparer na nani na misala basali. Bon, boulot ya sali neti na Kongo. To ko comparer na ba Evre. Ndenge ba Evre papa chéri a sala ka ndenge ya sala. Po to zana ba chant, to zana ba Evre. Omonaki mikolo eto leka bambria biso na nzemo moko bibi bibi ngabe eza zinike umila kateza kwa pape mutswa nakosela ngona kobwa kango ekenda wapi basimba ngote nzemo ngwe bungaka yango moko papa po eza bafosha siko omoni na 2023 toza ebilelo ko bebi si Congo toye na ba fanatique mingi o bakumi saka bato akuna baza mingi bana ba 16 ans bana ba 17 ans balingi rapide pona nini aza na 2000 francs somi whisky a 800 chimboga de sa alangwe azo ye bali susute yango moni ba sepela kana ba nzemba ba tentena ya ba dinosaure mais mukolo o aza na avenir o aza pena zo tala vie na ye fo yo ka faire po banda luambo kenda Musique et tikala rumba mutazo sala ngo défense ba wera ba jibe ba sala ya bango ba kofi ba sala ya bango mais musique ezama kambo époque na époque ba sangisaka nyoso époque soko ekokuta ez époque na bango o ba jibe ba sala o ba kofi ba sala ekokisiko na minute nous vous faites de l'époque de faire égal à Jésus de Niance donc a sali mingi mais soko biso tozo comprendre été ba tu ba comprendre été producteur o la bani promotion na ekuna Alinga ya siko na kisasa. Na biso moko tolobitango okeseke ya dimanche to bano ya na babar to bando tuna bango neni bozo beta nzembo te. Bayebisa biso mutu songolo te. Soki yo pesa ki 1000 francs po mona ke biso moko na mbona biso pesi 5000. Okomona kisaso yo nyoso egezala tu nyoso na maboko ya dynasty. Et puis tu fomona fere ayemba ka babiloko moko makambu soki yeba to bachaka ngo. Odoka Kadima saleli gentili ngobila kikangi yu uzomona ndo uzomona kikangi yu ye pe mbala moko na seri nango
Ce qui bat, il y a des lingala, na sonyo na bêtise, ba wito sala kuna, mais les buts sont au kende sou potote. Pour ma mine, il y a des lingala, bino na bino, bozo finga na boue la nine. Et puis tout na bino nyo soana, moi si abia zate. Mani gaza na poto, mais azola te lambali poton, dire batonyo na sima bandala. Et longeze changete. Dozoye bate ba bete tonga formon le ndenge nini mutazo cha o mususu wana alata kabilamba ndamu ndamu ya ndumba wana Yesu kakabongo oyebi ke na viso ko bimina mutalibomo ozana mali chance partout ya bimana mutalibomo aponga bi wala ta ba bidon edingwe ende mutapesa ke kisinga na zoye biso ba verite nga na ibi edingwa pesa ke kisabila na mutalibomo ba bidon ala ina mutalibomo zwili boma mbara moko ye moko yango moni Oké, soana, bango ba soana ka sa ba simba ba. Mais eloko ya makaso ba golo ba sidike nga na cheki pe na bibabo mamoto o ba sale ko ki via yo bela AVC. Mais Zakari ba ba sale sous deuxième sortie médiatique pour le ba ala musi bibembe. Azo benga ba golo bibembe. Bon, na sa elona analyse a Zakle. Moni Zakle alandi bande ko na ba gende ko beta concert. Ba azaki na boule na ndenge ya ki pro na ye ba pese micro a présenter. Mais bah tu a présenté pété yoga tu a présenté te si qu'on y a de l'actualité à tali bo habité après concert d'obéti après concert et dans succété après ma camion c'est dans succété moi si nanga wana makamu na bingi moi si ne yaka yo ça lokolo filmer moi nanga ya libomo yo nga je to ye ba ne sou basité ça lokolo filmer muta libomo yo olo ba moi nanga nga si ko na bima na tia muto po bato yo ba matisa ka batu ezaka ba golwa soko fingi no batu mutsu ba otalo ka bo e ba okokateme soki na sali yango okomona kaka ba golwa ba kolamuka yango omoni mais ya ebite ke biso ba golwa to linga coin sensible te soko simi coin sensible re okomona makambongo ozomona siko yango omoni asali ba théâtre wana po epesa ya player po talaka Zakaria za politicien azana parti politique ni exacte azana pa politicien azana parti politique te asala pe parti politique ya yete se kaza moi serie talaka Zakre ndenga zana irresponsable tout fait Yo somo na ne Zakra kenda. Zakra kola na mayanzo e bien. Démarche netika na mayanzi bonga kola na mayanzi. Et puis sous Zakre ndenga za na za elongi ba Burundi. Aza elongi ba Congolete. O aye bisa kabino tata na ete. Auti omoni neto za ka olingo kenda Angola. Oye ba na mutumo aye bisa okende pa ndeko na Angola ndenga yaki. Père n'est pas aye père au père ya komela ka za caporal. Zakre ya na ya zarakate. Mama leki na ya zarakate, tata kulu tu na zarakate, salama, mutabote mi lukwa nzete, teba yamba ye ko yamba na ndenga malesama. Ye ba ke Zakre na muze ba yoka na hate po ani. Ba chaka Zakre a reprezante magamba ba sapere, ba talabo Zakre azola tabilamba aseka, ba veso ba teka ya ba $15, ya ba violet, ya ba orange, ba bengane ba landa ye ko landa ba zongi sa papa griffe. Ba zongi sa papa griffe, tango ba zongi sa papa griffe, biso to ye to zika muze. Nga na Ken tozu moze to bendi ekoto. Mais Ken moine. Hein? Ken moine. Moine na. O bonga pe na zo idolosi pa moine. Tant la guerre ya ka ekiparasu moine te. La guerre longue et populaire et révolution. Moine na ndenge ni. Nga pe na kocha Zakre biloko ebele. E bi Zakre wana za na nyongo na ngande azo ya ba plainte ngane na ko sale plainte. Omoni na nzondo. Mukola bona ni senga ka to sale mission tongosa. Na zo e bi sa eta za escro. Ye moko tanga ben ayeb sa batu zoba le premier zoba pena o ba yaka rêve ben ngo rêve ka baloba ka u dia ye njuku benda dako ye wana ebi Zakre tanga ba ndoko kolo ebi restation ba sayela ke naka restation menu mabole katidingulu e menu mabola a menu mabola a katidingulu azaka minu epola ba no se le restation na ka so ba yebi se meni mabole katidingulu e meni mabola a meni mabola a katidingulu kombo ba ndo yango moni akima ka selo na ipeni batu ba ndo lala te me ya sinye ka la na ipeni poza na ndeko tao ayagi na pero wana soda alanda ye ninge e salama do na yebi se moni ba Zakre loko la gouvernement musu eze banda fo ke na seni pepe ala na probleme ya nani omoni so za kizengi Atana boye batu bazomona ngote
mais batu ba omona ngona ba rasa bana boti yango moni ya boti bizengi aboti maboma aboti ndumbo eba mwana mo kabula na rompe ngaba ah 3000 4000 soza mbongo na okay na ba mikolo na kosoka abeti sous 3e ville de na filmer mwana na opesa ta 8000 na beta detour na umela umela wana azane kriya ya bota ba rasa nyos do nenga zawana ko banda na linzaka neti na likolo azaka na ndako moko ebi ya na kitambo eh wana place a full wana ndenge sai sai ya somba place na ye et ba place mo l'état abandonné ndenge ye pa ba et si ye mo na adresse te avana na ipe na futela OK azana na ipe na a futela ka bientôt 2024 frère Igor on za na Paris pour na livrer ba concert et le connu ko ba golo ba zota na biso ba za na concentration nini pe album ezan na terrain pour bientôt frère Igor na Paris na lobi kaka album ezabiso to pona nzembo te mutu na mutu azana nzembo ya ko sepela nango Paris, Bruxelles, Londres, États-Unis, monde mobimba Afrique pour battre musuba aux arrêtés baotar. Bazo zelaga ka faire ndenge bazelagi martyr. Omoni équipe na biso tanto yaka. Tokoyila bango ne style ya promotion na publicité. Tanto koya na publicité faire ko yamba la mi bale biso ne tokoya ka liboso. Batu na Paris même mundele ako sentir habité au qu'est-ce yo ezo organisé. Ba yanke o ba ye ba bandi stratégie pour tanto ko na terrain tokota pongana na koma Paris te. Tanto ko na terrain tokota la pongana za ka muta baba Congo tokota la stratégie nini o toko pesa awa pa mindele ba sentir. Non kenda potote. Ni na kenda te mena na santé ko le ka batu ba kenda poto ngo ko comparer ngana. Bu santa bo po ba na manike. Bo bilambozo. Bilambo limbisanga batu ba limbisanga na ndenga fote na late na mbaba na basite Zara. Po ndenga na biso fali a bosa na o mwana late na mbaba na basi mikolo a late ngo susu. Soki ya mwasi ne soki pa za kambangu mbangu na yebite. Soki atala ka biloko a late ka to mona ka te na yebite. Ozo comprendre mais ngana late na bila mbaba na basite ngana za ka me bango Bango nyonso baza na poto na l'équipe bango. Bango nyonso ba wuti poto na l'équipe bango na santé. Ozo comprendre? A même ki sinjora ndenga ya wana kin. Omoni ka ba kupa minene na Apollo na chapeau. Menga na beta ka nyonso. Tala ndenge na zabo style français. Na minute au pays président du secrétaire ko ba premier ministre analyser ba tu ba beti maboko po ba moni la télé oyo. En tout cas vrai analyser. Yango moni ba golois ba kose la rabi so makam. Makamu nyonso balobako ezaka lukuta. Nyonso bakose la kawana. Makamu nyonso ezaka ya bango. Bango moko so ba bombe beti ba ye ba pakoli yango buzo bana biso. Me biso toza lokola bango te. Omoni poto la kisabino tanto banolo bana bino na kisasa. Tout le monde nyonso bana na sima ya ndeko na biso fali. Bana na retard ya mutu. Bobochaki teme. Bana na retard ya conscience. Ba misu bana SS me lokola azome la vitamine C ko ye bate. Mususu omona azagine longi lokola dinosaure. Apakoli ba dresse poa. Mundele. Omoni mundele nde azana poto wana. Ba limbisanga batu ba otala. Kestera kufane me. Tala nzemo ya kestera yemba. Yesu zonga li susu tuwa bele liyomo. Minu ne zara ya kubima. Mena poto ba bete marto. Minu e zonga. Doi poto e suanaka. E suanaka. Doi na minute o zomo na muto poto koki o suanete zaka denilis. E wika bagise bi champala mutsu swa. Komina ngo 4. Do komina 2024 mutsu e ye suswa. Mutsu e ye suswa. E zaki de. E bagise mi su de. E komi 4. Mutsu e ya. Mutsu e ye. Yende na poto. Ba mindele ba kamo wa bako kako bongi sete. Batu mutsu o ba bongi sabango. Omo na batu lo kwa ba zakle. Po aso lana biso bien. Na ebite soki cameraman azwa zwa photo na ngacha mupanzi zwa photo a Zakre cha mupanzi zwa photo a Gorini cha batuba bapona na biso de nga na Zakre na za ilongilo kwa sipanzi comme la souka mot de la fin pour ma goloa pour la fin pour l'émission allélo za Zakre bena bi batunyo so batikela nga echarge batikela nga echarge soka linga kanganga apo pona nete limeona nge za lakab ya wili musheni 082 70 63 060 nako yaka na prison na parke ko lexa air nako yana telemi na prison ya kotinga na prison mbala moko soka luki guerre tokokene na guerre eza makambo ya media tokoyane na media yalo baki ya za joueur ya kicker nzoka kicker ere ni asute lelo bana babeta su kicker te eh batu bana babeta su mi kicker wana ke beta na ngona mboka meme na bakon kusweza ka sute na mboka bangala wana eza ka sute meme na inongo soko joueur ya kicker wapi ine fatigable ire zakra ibi no nombre bana na ete so muta ibi no nombre bana ni taza mo seri ibi basi muso azuate azoye bate mo sho afingi mo si na ye yakala azarane na poto azoye bate azana problème nono ya miso et puis tout problème ya succès ye partout rien e simbate
aye na politique ba tchè kal, azonga na media kal, azonga do ye ma belle ki mingi, yango moni eze pe sa ye ba, ba retour. Bo mi sa vie ayo sa AVC. Naza vie na. Nani? Venene mkolo. Nani, nazakle. Te yaza mkolo. Eh, yaza mkolo. Okola na mula yote na koli na espor, okola na mula yote. Aza mkolo me, aza mkolo siko ya buzoba, ya bolole, mubali pena lokola ye. Epi su za, soka sali mutuale na ye, soka yoko, yoke solo a gagao. Doye, na ye bite gagao, soke za dona ye, kangama ye na bilamba oto neni. Siko ya mwamo ni batu, aza na foto ta kangama na de personi, na parlema. Ok, tu as besoin de souka, de mboto, de banane, de obi déjà, de goulou, de goulou, de bongama. De bongama, nous les bandits, 2024, on a eu un carnaval. C'est comme la musique, musique est là, on a poto, on a sepe, on a chanté, en live, on a sepe, on a son, on a sepe, on a présence. Et puis, on a fait la routine dans la liboso. Pour sentir que le bateau est pour la publicité. Donc, au moins, on a Paris, ceux qui ont payé une autorisation pour qu'on ait une autorité. On a dit qu'on a un tongo qui a été mis côté. Au moins, on a un tongo. Il a fait un peu de kende. Ah bon. Nenge nzambe ya idéologie. Bon, analyser la optique, on a un programme, on a un idéologie. Que tu as un peu de salabou, tu as un peu de salabou. Surtout, tu as un peu de salabou, tu as un peu de salabou. Mais analyser la salabou. Wana batu batu baze la analize ba omona mobali a 2 mètres na ko yana poto ndire na ya déjà menzoka na yana noté na beauté na face na ndenge ba komona yango na obike baza la calme eloko to senga na bango ba bomba ba mbongo ba somba nde disque ba yamba biso penado ki ba panza communiquer le roi sango malamu ba yebisana batu bazana ba mboka ya ba poto ya bakati ke faire gola zoya délivrance zoya et puis tout mutu to abota kate azela biso wana o sala kate zela biso na prière moko avant concert faire robeta ozo libala ozo kobota ozo misala ozo tout milimo mabe mukolo wana elonga na poto heureusement limbisanga banani obayate banani oyo bayate po soki fera sa melmo na babosa ni bazo. Merci beaucoup. Toke siko na libanga ali troto de moda de matra banga kapola odi kapeli aza joba taza mayele petira le diamant vert le grand sapel. Tamo kwana. Salai moi qui mandé fo pembe chauffeur nzamba sa accidenté. Ya kumba kabia. Jolo be matimba patro mwana muke. Sa tembe nzoko galu bateka nzoko mubimba banginda temna mina ivoire. Tanya Simon a poto ya tongo tongo tanti Bernadette papa fidèle na Amérique du Sud. Viengu mana Brazza le producteur le plus célèbre na lingina pesa communica musicien nyoso adana posa beta na Brazza alukangai basali lokola kingakati ah tozo be ngwa lokwa kingakati eh pa lieutenant colonel ba benge eh bakwa azo beta faida kalate arobeta mukola se valante. Faïla a obéta mukolo ya Saint Valentin. Azana déjà Brazzaville déjà ko sepela. Donc ba musicien te ba luka ba chanteur. Ba o ba beta ka babilo ka neti ba dinosaure te wana te. Pourtant na Congo muko musuto sale mission na otange lo ba chanteur na ba chanteur na ba to pona musique to zana ba ramasser. To zana ba chuchupo to zana ba descendant na ba chanteur. Quatre sortes na otange lo mutu na mutu point wazali. Ezaya ko banga te na pesi ba tunyo so mote na lela bino fo 2024 en tout cas mabanga mingi mingi te kolobane mingi mingi elenge ya mbongo baliaka ngona mwasi makango eh si o sanyo eza sani ba batila kazakre biloko soka yawa na boma je sais pas mwasi ni Marie Louise eh na zui mwasi na eta ko mwasi na ngai mwasa na ne mwasi ndumba alela ka mbongo na bambi mpi kwa matembele na mpi kwa pondo abuka nai na kwanga moko ntinga ningani ne o sani yango batila kazakre biloko papa sani no yango senga batila ko biloko sani o siko na zo panza ngo na miso ba na panza ngo bye bye. Claude Lukeba Kweno. Claude Lukeba Kweno. Claude Lukeba Kweno. Prochaine naïe, j'espère. Claude Lukeba Kweno. Prochaine naïe, j'espère. Abibiche Omo, Jésus de Nyons, le Padre. Abibiche Omo, Jésus.